Bienvenue dans les conseils du soir, bienvenue dans Père Petit TV. Bonsoir chez vous, bonjour, j'espère que vous allez bien et j'espère aussi pas tant au difficile et écoutez bino vidéo, écoutez bino na kinya et puis na paix na banda kuna bino nyonso. Et merci na batu nyonso bazawa. Merci na batu ba uzata na biso na pesi bino merci. Na batao bopesa biso bondima biso tokota na banda kuna bino sans pourtant to senga bino nzela to pesi bino merci. Et na bande ko nyonso ya basi pe mibale merci na bino. Ba mama nyonso pe ba papa to pesi bino merci. Wana moni bande ko nyonso ba collègue na nga nyonso ya ifasik. Na pesi bino mbote ipa nyonso bonza pe merci pour la soutien na bino. Lelo tozolamba. Lelo tozolamba nini? Tozolamba macaroni cheese. Eza bien à temps où il y a période difficile où tu as confiné na bandako bana balia pelo komoko ya sika. Tantôt balia on a restaurant, tantôt balia on a fête, mais ça rappelle bien ba moni mama pe na ndako alambi pelo kwa. Ona kolamba macaroni cheese, vous en avez besoin de cheese. Cheese na biso ya ngolo. Vous en avez besoin de cheese. Je pense que na bamboka mutu c'est vous avez fromage, fromage. Vous en avez besoin de cheese de fromage. Vous en avez besoin de macaroni. Macaroni na ngo na tina kata na ba carton o yelaka na tshaka na ba bol na tina kata bol macaroni na ngo yo ngo macaroni. Et vous en avez besoin de milk na ngo yo milk na osala ya ngo yo. Vous en avez besoin de manteca, bleu bon, beurre. Vous en avez besoin d'ango. Vous en avez besoin de maïs. Vous en avez besoin de mungwa. Vous en avez besoin de mungwa. Vous en avez besoin de nzungu. Alors, pour gagner temps, déjà ainsi na tokisa ki macaroni nanga. Mais na ko expliquer bino ndenge na tokisa ki yango. Na tie mai na nzungu. Na zui mateka lutu moko na tie na kati ya mai wana na tie mungwa na tie yango na moto. Ntango na tie na moto macaroni na nga ebeli ntango ebeli na pase yango na passoire ya macaroni na nga yango oyo nde bomona ebimisa milinga deja na se na lambi awa macaroni esi ebeli na pase yango na tie yango na passoire po ekitisa mai wana oyo etikalaka ndamu na nzungu macaroni na nga yango oyo. Alors sikoyo tokende na étape po tolakisa bino ndenge nini macaroni cheese ndenge nini balambaka yango. Bozala branché bolongwa te bozala kaka awa merci na bino nyonso. Alors bandeko nde bomona natie nzungu na moto natie miliki na nga oyo nalakisaki bino natie yango na nzungu natie yango na moto mpona totia cheese na biso nde bozomona badesine awa macaroni cheese. Totia cheese na biso na kati ya miliki oyo ezali awa. Cheese na biso yango oyo tozofola. Donc otokisi na macaroni opase yango et puis otia yango pembeni. Allez, ozwi miliki otie na nzungu nde sikoyo kozwa cheese po tia yango na kati ya miliki oyo otie na kati ya nzungu. Bolanda bandeko na nga basi pe bandeko nyonso mibali oyo basepela kosalela yango. Alors tozotia cheese na biso totia yango na kati ya miliki oyo eza na moto. J'espère que vous me l'endez très bien. Ok.
tant otie cheese na yo na kati ya miliki maintenant kotika ngo te parce que cheese ezikaka kotika ngo te parce que cheese ekoki ozika na kati ya miliki. Alors il faut kobalola ngo parce que tu ne sais pas soki ekangami na se to pe eza ndenge neti tobalola ngo. Faut kobalola ngo po ezika zobalola ngo po ezika na se te. Pour déjà miliki comme ça moi moto et toujours make sure que cheese na biso ekozika na sete. Donc lelo toujours lamba bandeko ba ko ta vidéo na sima toujours lamba macaroni cheese. Vous en avez besoin de macaroni, vous en avez besoin de cheese, vous en avez besoin de miliki, vous en avez besoin de manteca, bleu blanc, tout peu beurre. Alors, vous en avez besoin de zungu, vous en avez besoin de maïs, vous en avez besoin de mungwa. Avant, parce que les vidéos, avant, on a qui na pona tokisa macaroni nanga, na tie maïs, na nzungu, na tie mateka, na tie mungwa, na tie yango na moto tango etoki elimbi na longoli yango na passe yango na passoire na biso yango na eza awa o déjà nasi na tokisi macaroni nanga na tika yango na kati na finiki. Alors maintenant nazwi cheese na ngai, nazwi miliki na ngai na tie na nzungu na tie sikoyo cheese nde sikoyo nakomi kobalola pour que cheese ezika te na se po soki na tiki yango na se cheese ekozika. Donc lelo recette na biso ezali macaroni cheese. Donc na bandeko nyonso bola na biso tozolamba macaroni cheese. Ok, bino moko bomona je pense que macaroni cheese na biso eza ezokoma malembe already. Donc tant otie macaroni otie cheese na yo na kati ya miliki kotika yango te. Donc ozo obligé otelema wana ozo balola yango pour que ou permettre te que ezika. Ou permettre yango te que ezika. Donc toujours lamba macaroni cheese. Donc je pense que bino kuna boa na France, bino boa na Congo et le rosa on a fromage. Donc ça recette moko eza très bien pendant temps où il y a confinement bana balinga ngo mingi. Et puis mon chéri balinga ngo mingi. Donc vous voyez naso balo et puis quand il te lamba fumbwati yo mama bino lamba fumba bo bino lamba fumba batika ngote so tie moi so tika ngo zika. Donc ozono ka musala ko balo la no kaka. Donc macaroni cheese pizza ndima so cheese na moto na kati ya miliki. Maintenant eza tango na yo fu balo lango po ezika te po soko tika ngo ekozika soko eziki et perdre kitoko na po cheese ne yango mutu et que ça la ke macaroni ma kitoko. Alors soko zikisi yango cheese za su kitoko te. Donc il faut toujours ko balola ko make sure que ba macaroni cheese na yo nyonso esili et au fini yango to finaka mwamba. Donc esili nyonso on amorce. Je vous assure que je pense que nous avons ndenge ezalaki ndenge tobandaki na ndenge siko ekomi cheese na ezokoma almost ready, ezokoma déjà prêt.
Ozo balola, il faut vraiment ko balola kotika on so tika okata muki eziki. Soko eziki ezara soki to côté na monoko. D'où faut dans musala balola quand tu lamba fumbwa. Dans musala balola. Je pense que maintenant les autres capé ozo balola. Je pense qu'il faut pour sa caméra. Mon cheese nanga. Ndenge komi. Je pense que cheese nanga est commis au royaume. Si koyo, la cheese nanga est commis au royaume. Na kozwa macaroni nanga, na tiango na kati ya cheese. Tout l'anda, je pense que vous allez jamais dessus. Nazu macaroni nanga yango yo. Nazo tiango suko na kati ya cheese na biso to za nango awa. Natie macaroni nanga na kati ya cheese. Je pense que vous avez natie macaroni nanga na kati ya cheese. Natiki te nazo balola. Po isanga na penza. Macaroni cheese na biso ebeli ndenge bomona yango yo ebeli. Macaroni cheese na biso ebeli. Ekoki kolia na musuni nyonso oyo osepeli kolia nango. Kolia ngo na viande, na chicken, na saucisse, na eloko nyonso oyo osepela kolia nango eza na problème te. Kasi biso lelo tokolia ngo na saucisse na chicken. Merci na bandeko nyonso balandaki biso. Lelo nayaki kolakisa bino ndenge nini il faut kolamba macaroni cheese. Alors, je pense que bout à la vidéo, beaucoup n'allez jamais dessus. Et bon appétit. Bye bye.